esengo ezalaka makasi na ngambu na biso ya koyeba ke bozalaka ebele devant ba poste téléviseur na bino pona kolanda Mag FM epai wapi tomesana kopesa bino basango na lokota ya Lingala mbote na bino Congo Kinshasa Congo Brazzaville. Tofongola basango na biso ya mokolo ya lelo pona koyebisa na bino ke échange de V esalemaki kuna na office de voirie et drainage OVD na mokuse mokolo ya samedi elekanaki ndenge nini bola. Ezalaki milulu monene mokolo ya samedi 12 février lelo oyo wapi comité de gestion ya OVD ekumba maka na directeur général ingénieur Victor Tumba basanganaki elongo na ba membre nyonso pona ko fêter cérémonie ya échange de vœux kotombela mobu molamu na ba travailleurs. Cérémonie yango ezalaki occasion pona kotalisa bilan ya année 2022 pe kotia ba perspective ya 2023 pote musala etambola na ndenge ya kitoko. Kobanda na PCA Martin Chipama ye moko directeur général l'infatigable Victor Tumba azalaki wana PDGA Vena Burume babendaki matoi ya ba travailleurs na esengo nyonso pona kolakisa bango ete musala nde eleki nyonso. Kaka na kati ya cérémonie wana o mobange na modération ekumbamaki na mama Gogo Musembe ezalaki bongo esengo pona ba travailleurs nyonso ya office de voirie et drainage pona ko partager repas PVR autour ya bakambi na bango. DG ya OVD l'ingénieur Victor Tumba atalisaki ba action oyo eleki na 2022 kaka na cadre ya bonne marche ya entreprise asuki wana te ba réforme ebele oyo azoka na kosala na 2023 abendaki attention ya ba travailleurs batia maboko pote kati na bolingo bomoko nde OVD akotambola liboso mosala ya OVD ezali komonisama po banzela ezali kotongama ye moko DG Victor Tumba ayebela kolandela na nzela ya descente sur les lieux pote ayeba nini oyo ezali kosalema lolenge nini ba travailleurs bazali kosalela ye moko alobaki na bango lisusu ete suki wana te ba gens oyo bakei na retraite basilaki kozwa mobange na ba congélateur oyo kosunga bango bino mobotala ndeza na kati malili lokola chambre froide ba retraité oyo ba bénéficier na cadeau na bango esuka ki wana te DG Victor Tumba akanisa kisusu na comité na ye ba pesa PCA directeur financier pe directeur technique ba engin oyo ko permettre bango pona déplacement pe ko landela musala malamu na kati ya entreprise bino moko bomoni bolingo pe bomoko tala ba travailleurs ya OVD ndenge bazobuka loketo liboso ya comité de gestion na bango o elengi te. Maître Blaise Lodi, au cadre et parti Espoir, a kenaki pour remplir des devoirs civiques na lokola citoyen sur Bolanda élément. Arolmo ya ba électeur, ezali ko présenter en Jemoko ya Motuya et pa iwapi ba état major ya ba parti politique ezali komi bongisa. Ponatina na yango, acteur politique ya munene pe cadre ya parti Congo Espoir, Blaise Lodi, o azalaki accompagné pe azwaki bénédiction ya ba cadre ya parti Maître Baudouin o aza chargé à mobilisation, pe Maître José Lunga o aza secrétaire du cabinet adjoint ya président ya parti Congo Espoir, ba accompagné qui est na centre ya enrôlement, pa iwapi ezalaki na EP3 lemba na kati ya collège Saint-Benoît. Na sima ya kozwa carte na ye satisfaction totale et sika wapi au cadre ya parti Congo Espoir o ekumba maka epai ya maître José Mpanda apesaki elaka mpona ko continuer sensibilisation na tina ya ko pousser ba congolais plus particulièrement bana ya lemba ba s'enrôler massivement. Na carte d'électeur nde kopesa yo ndingisa ya bokende na mapona ba oyo nanu bazui carte d'électeur na bango te baya pour remplir devoir na bango civique. Donc CENI a s'organisé pour que tout le monde aille à la carte d'électeur na kimia nyoso. Tosimba que opération enrôlement oyezalaki lancé et pas CENI le 24 décembre 2022 na première ère opérationnelle ezali ko comprendre Congo central, Kinshasa, Kwango, Kwilu, Mai-Ndombe, Équateur, Mongala pe Nord Ubangi, pona ko bakisa Sud Ubangi pe Chwapa.
kasi ba centre d'inscription pe ya identification ya ba électeur oyo ouverture na yango ezalaki retardé et kozala autorisé ya kobakisa mikolo pona ko récupérer ba jour non presté, c'est-à-dire ba jour ba salaki te assurance wapi salamaki na seni na communiqué ezalaki rendu public mercredi 28 décembre 2022. Érosion moko ya munene ezali kotungisa population ya quartier Matadi Kibala kuna na commune ya Mongafula. Laetitia Mizegeli apesi biso ba detail. Érosion moko ya munene ezali komenanse population ya quartier Matadi Kibala, plus précisément na commune ya Mongafula. Érosion oyo esali barrage na ndenge ya kusakana te, ebuki bandaku, ebuki banzela, kutu eke même plus loin kokata tio ya régie des eaux. Nzokande eyaki lisusu kobakisama na bamvula oyo ya makasi ebetaka ebomaka batu bamvula ya le 13 na le 12 décembre pe eyaki lisusu kwa agrandir la situation na ndenge ya kusakana te, population bazali konyokwa mamakasi, ezala courant ezala mai ekomi na difficulté ya kusakana te. Tant kaka prince bukani kuna nde baksida oyo nyonso tozwi yango tala ndako ndenge ezobukana, tala bandako ndenge kei eza pasi mingi. Gouvernement atala biso likambo oyo mona érosion oyo tout droit na ndako na ngai bana ndako ebukana biloko nyonso etiola leta azosala biso ata eloko moko te. Tolalaka na église te ozomona toza na église tozoforce ya koluka ta ya kolia mefi ya kolala eza te. Ngai nde nazali chef de localité awa tozali na commune na Mongafula quartier Matadi Kibala oyo eza localité Lisanga. Depuis toza drame oyo du 12 au 13 décembre 2022 jusqu'à présent tomonaki président ye président tanga ye batalisi ka libulu ya likolo place ma ekotelaka awa comité nzoka batu oyo nyonso bakufaki baza batu na ngai ya localité na ngai baza batu na ngai ya localité na ngai jusqu'à présent ata effort moko ezosalama te du 12 ti lelo tozali na 1 mois et demi. Soki otali même na ba image okomona ke na niveau ya SNEL ba poto même ekweya même ata tokiti na sekuna okomona ba poto eza na ba mai na ko lakso même na ba téléphone na ba poto eza na mai SNEL azosala te fort moko te. Régie des eaux ndenge moko soit disant mai oyo ekota na Matadi Mayo village na biso nyonso toza bénéficiaire na même tio wana ti lelo ata batu moko tomoni te po ya ko visiter ke non tozobongisa. En tout cas ba autorité boyana numbangu po quartier Matadi Kibala oyo ekoya kolimwa pamba na cartographie ya ville province ya Kinshasa à cause ya érosion oyo ekomi déjà munene makasi, population bakomi koyeba te bakokende wapi, kutu misusu bapika ba crise misusu bakufa likolo ya kotala ndenge mapangu na bango ezali kokende. Boye ezali kitoko te, solution ezwama na lombangu boyebela. Bourgmestre ya commune ya Ngaba Aimé Francis Lolinga asalisaki mobange na salongo mokolo ya samedi elekanaki ndenge nini boya. Kaka ndenge amesana pe azwaka décision ya kobongisa Ngaba depuis azwa ngwende na ye etant que bourgmestre ya commune ya Ngaba Aimé Francis Lolinga bakisela ye le bourgmestre du terrain bokolo ya samedi asalaki tour na commune na ye kaka pona ko conscientiser population bayeba kosala salongo pona ko maintenir environnement propre. Abandaki na veni Kisangani azali kosolola na population akoti na veni Kianza tangu akutaki bateki ya marché pirate ayebaki na kopanza bango kopekisa bango koteka aexijaki na bango bayeba kozwa bakombo po bayeba kosala salongo ndenge moko na bato ba maison oyo bazali tout au long ya veni Kianza bayeba pe kosala salongo kaka ndenge bozali komona na image kolongwa wana akotaki na wenze ya
Kianza epai wapi akendaki kotala lolenge nini toilette publique ezali kasi asepelaki makasi po akutaki propriété ezalaki kuna na ndenge ya kosakana te. Kolongwa wana akendaki na quartier Mpila epai wapi azwaki ba honneur na ye epai ya commissaire ya Souciat ya quartier Mpila après avoir être honoré étant que bourgmestre ya commune ya Ngaba abandi kotambola lisusu na bavenu ya quartier Mpila azali kosolola na population bayeba déjà que chaque samedi de 6h à 10h ezali salongonde population tout abima na lopangu na ye abongisa avenue esika ka niveau ezali bouché ba curé yango po Ngaba ezala propre ndenge azali na besoin ekoma. Tozolandelaka makambo ya bopeto nanu parce que il faut éduquer population na biso na bopeto. Esika bozoteka, esika bozosala, esika nyonso mwa bopeto po kolia na salité et maladie. Yango wana tozobundana kaka population zo comprendre nanu bien te yango tozobunda mais muke tozomwa bakote mosusu mwa ba effort ekomi kosalama mais likambo ya salité na commune ya Ngaba eza bitumba ya mikolo nyonso. Makambu oyo okomona yango epai ya bourgmestre mususu te kaka epai ya le bourgmestre du terrain Aimé Francis Lolinga azali kolite Ngaba na ye ezala propre po ye alobi bureau ezali neloko te musala ezali nde na terrain oyo tokopesa kaka longonyana le bourgmestre du terrain Aimé Francis Lolinga modèle azali kosala musala kitoko kasi pona ba bourgmestre mususu exemple à suivre yangoyo botika kolanda malili ya bureau efutaka te soki okiti na terrain okoumela na ngwende etant que bourgmestre peu population bakolinga o makasi kasi soko zali trop bureau population bakotindika yo ti okopela okotika ebonga boyoki. Pona kozwa basoin ya malonga bokima mbangu na centre hospitalier Dominique Leker po bokozwa guérison na ngonga moko ya moki. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya simandaku oyo ezali koboma ba congolais mingi po mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo. Centre hospitalier Dominique Leker eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge esengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Leker okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo oyo ezali ko détecter maladie nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe ya suki grâce ya ba pareil oyo maladie wana ekozala détecter. Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisama te kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Leker prise en charge ezali assurée. Esengeli koyeba lisusu que centre hospitalier Dominique Leker ezali na ba service locaux la chirurgie, maternité, radiologie, kinésithérapie, échographie, endoscopie. Nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité. Na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpital benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo ti na ndaku pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka ti bokokoma na hôpital. Makambo boye okomona ngo
bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Lecoeur te. Otuningai centre hospitalier Dominique Lecoeur ezwami wapi? Boki Mambangu na quartier Joli Park, avenue Ring numéro 4, plus précisément na commune ya Ngaliema. Bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simandaku po la santé n'a pas de prix. Boyoki ba chauffeur mingi bayebaka ko respecter code de la route te ko kamwa bolanda élément. Kozanga notion ya code de la route et pas ya ba chauffeur mingi na ville province ya Kinshasa yango tokoma komona soki kaka embouteillage ba chauffeur bakomaka na système ya bikende bizonga, c'est-à-dire zigzag ake koto soki amoni kuna ebandi kokende azongi lisusu kuna, surtout ke ba moto ekoma ebele tangu mutu ya moto azo précipité aleka yepe azokota okomona créer accident soit à tout type mutuka mususu. Nyonso wana suite ya incompréhension na bango ezala nzela eza muke bako créer 4 à 5 bandes misusu bakomaka koleka ti place o ezali réservé pona ba piéton. Okomona embouteillage ekotiti na ba piéton epesi pito pale esika ya kotia lokolo ezali te. Pona yango tokosenga kaka na ba chauffeur bazalaka na esprit ya kopatiente po kokende liboso ezali kokoma te. Soki osali accident bakokanga yo wana okomona mutu azalaki sima aleki. Conscience esala, circulation esalemaka na ordre pona ko éviter ba embouteillage na ba accident. Boye bakape ko respecter bande po tomonaka misusu aboyi na ekozela akoti sens unique mutuka mususu ekoya akomi koluka nzela incompréhension ekoti babandi kofinga na mafinga ya soni. Boye eza kitoko te. Oumela na bokono bambula ebele otikala kozwa solution te kende kuna na centre café ke grâce ya machine prophète o ezali ko détecter ba maladie nyonso esika ezwami okozwa solution na ngonga moko ya moki. Otamboli solution yango yo. Centre hospitalier café ke etritaka ba maladie ebele. Presque ba maladie nyonso oyo eza na kati ya mokili. Tozana problème ya basi oyo babotaka te. Tozana machine moko oyo ezopesa biso ba diagnostic ya solo malade oyo ya mikuwa, rhumatisme, hernie discale. Tozana ba spécialiste oyo bazo traiter yango makasi. Problème ya AVC oyo ba mususu bazo kende ba poto. Na domaine ya poison tika na yo pardon bondimela ngai centre hospitalier café domaine ya poison en tout cas ateza retardé to rapide awa soko ye ato tikalaki na 2 minutes ya liwa yeba ke soko zwikis ozwi solution. Biso toza na nguya parce que toza na machine moko oyo toyaki na poto ezo détecter kitoko problème ya ba poison na kati ya nzoto. Ata eza ya ndenge nini et puis tango e détecter yango ezo talisa tant oyo esali na kati ya nzoto quantité eza ndenge nini na ndenge nini ya ko traiter. Lingaka oyeba ndenge nzoto na ezali kotambola to oyoka batiko take ya machine ya mundele ndenga za ko détecter ba maladie nyonso yaka komona machine oyo babengi prophète. Prophète azali koloba makambo ezalaka o ezali koya po o ezali sika awa ndenge moko na machine oyo ezali ko détecter ba maladie nyos. Okosenga te o ebisa médecin onongai nazobela boy te. Appareil wana biso to surnommé appareil wana prophète zozua maladie nyonso oyo eza na kati ya nzoto na ya mutu na ba symptôme nyonso na cause oyo ekozaka maladie wana appareil wana e proposer lisusu traitement ya mutu oyo il faut kopesa telle période oyo toza na promotion ezala ba examen ezala ba traitement ba activité nyonso oyo ezosalama awa na centre hospitalier Kafeke eza na kati ya promotion toza na Rompwe Ezo, sima ya station Lodge, avenue Ngindu, numéro 5, quartier Yolo Sud, commune de Kalam.
Numéro de téléphone na biso 085 041 14 07. Bawe wa mingi awa na Kinshasa bazalaka na bango na prix fixe te na o etali transport ya moto bolanda réflexion ya Magefe. Comportement ya ba motocycliste to ba wewa ekomi kopesa pasi makasi epa ya population na ndenge ya mukete. Soki kaka obimi na nzela otelemisi moto ezala ozokende musika te okoyoka kaka 1000 francs, 1500, 2000 francs to mata. Donc po ozwa moto na 500 francs ekoma mama na problème. Surtout soki kaka likolo ebandi koyinda to tokomi na pokwa choix ezate oboyi otiki peye basoki deja moko apesi prix bango nyonso ndenge moko lokola ba mama ya bwaka nzoto okotuna okolemba ti okomata po soki osali fier okotelema na yo monima ya Lumumba na re yango tozali kosenga kaka na bawewa bolembisa muke surtout ke pasi eza makasi na mboka système oyo ezali konyokola bakino makasi mutu soki aza na mbongo te okomona bandi kotambola makolo na ba risque nyonso mingi na butu po soki akutani pe na batu mabe lokola insécurité ezali makasi na Kinshasa bakobotola ye nyonso aza nango to pe akoki ko perdre vie na ye ekopesa pasi na libota tozalaka pe na susi ya baninga ennemi ya Congolais ezala mopaya kasi Congolais ye moko te boyoki ozwa diplôme uta kala kasi umeli na ndako yebaka te esika nini okoki kokende kotanga esmicom eza wana na disposition na bino. Bakinoa bomitungisamaki mingi na oyo etali ba université ya Malunga olela na bino esilie grâce ya Esmicom école des métiers de l'informatique et des commerces eye kopangusa ba parents mai ya misu awa okomitungisama te po mwana akotanga lolenge elokobani grâce ya baprofesseur ya Malonga oyo bazali awa bazali kotangisa kitoko kote bapoint sexuellement transmissible ezalaka nango awa te esengi mutu ya mwana esala po amerite diplôme oyo koluta awa na oyo etali bafakulte Esmicom ebongisi bafakulte lokola programmation, comptabilité, télécommunication pe baoption misusu basal ezali bien équipé pe bien aéré kote munge bosana po ozotanga pe servo ezali kopema kimia welisa yo mutu osilisa classe bandakala kasi oyebaka esika nini ya kokende te awako abakisi pe lisusu système ya LMD oyo ezalaka libanda ya mboka kasi okokuta yango na Esmicom. Otuni ngai ezwami wapi Kimambangu na première rue du Landos non loin ya Ashi okokuta Esmicom wana bakoyamba yo kitoko soit obengi na ba numero oyo 089 52 42 819. Magefe meseli bino réflexion na kolobake pasi ya mai ekoma presque na bakomini nyonso ana ville province ya Kinshasa. Mai ezali eloko ya motuya na bomoi ya mutu kasi na ville province ya Kinshasa mai ekoma vraiment problème na ndenge ya kosakana te soki otamboli na ville province ya Kinshasa oko remarque que na bakomini mingi bazali na difficulté ya mai ebele bayebi na bango mai ya régie des eaux te basalelaka mingi mai ya forage ya basource oyo ezali kopesa pasi mingi kutu bakoma kozela kaka mvula ebeta
po batoka mai esunga bango. Yango tomituni entreprise munene ya Régie des eaux oyo ezali na ville province ya Kinshasa musala nango ezali nini po population bazali konyo kwa malokola bango bazali te. Nzokande bazali sonse ya kocha Congolais nyonso na kimia na domaine ya mai po biso nyonso toyebi sans mai mutu akoki kobika te po mai esungaka biso na ba domaine nyonso, alors que bakonzi ya Régie des eaux bazali komona lolenge nini population bazali konyokwama na ngambo na bango bazali kosala eloko te oyo ezali nanu premièrement perdu pona bango po soki ville province ya Kinshasa nyonso bazali na eau potable boyebi mbongo combien ekokota na kesi ya l'État. Na yango wana tozo ko interpeller bakonzi ya Régie des eaux bosala nanu musala oyo esengeli bosala population a se retrouver mai ekota na kwen nyonso ya ville province ya Kinshasa po population bayeba nde na ko se retrouver. Ata bino moko tozali na ba rivière na fleuve na kati ya capitale ndenge nini population bazali konyokwa mapo na mai oyo ezali dossier ya suivre. Population bazali kotalela pe bazali ko jimele boye kitoko te batu bako vivre ndenge nini boyebele olingaka ko enregistrer ba son na yo kitoko kende kuna na studio Liloba na 14e rue okozala jamais lus. Balanga nzembo bakolo kunga solution pona bino eye yo mutu ozali na besoin ya kobimisa album single maxi single kimambangu na studio Liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki, c'est-à-dire appareil ya kanda. Studio Liloba ezali na qualité ya kosakana te ebongo bakita ebongo ba micro okokutango esika mosusu te kaka na studio Liloba. Awa soki okoti okoyemba lokola Angelu po awa son erataka kutu te awa tobetaka na biso mopanzi te po nyonso ezali na qualité. Enregistre album na yo awa ebimi lokola outaki na États-Unis nzoka nde enregistraki yango kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio Liloba. Awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta mata na studio Liloba. Kopanga na yo na oyo etali prix te a cause ya ba appareil sophistiqué oyo ezali awa prix ezali nango abordable ofuti mbongo mukie kasi basaleli yo musala ya qualité. Oyoki Boki Mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Mulangi oza mobimba akei ezali na ndenge elongo bani. Oyoki boyebele ya lelo lundi 13 février esili avec impact na idéologie nazalaki na esengo makasi ya kopresente yango mpona bino tokomi na suka kasi soki bosepelaki na édition na biso ya mokolo ya lelo bopesa merci na équipe technique pe équipe rédactionnelle oyo bazalaki wana mpona kosalela bino mosala kitoko. édition esimbamaki kitoko epai ya Laetitia Mizegele mwasi ya mayele ye nde akambaki édition ya lelo. na nsima ya kamera nazalaki na Torres Atibu elongo na Samuel Ilunga bango nde babendaki nga bilili po bomona nga na bandako na bino. kasi botika napesa merci epai ya maître Malua Billy Cléophas mon boss oyo azali bongo président fondateur ya fondation Malua Mobimba. nga na bino tokokutana lisusu mikolo ezali koya kosalelo te.